La bonne nouvelle que j'annonce n'est pas invention humaine. Je ne l'ai pas reçu d'un homme et personne ne me l'a enseigné, mais c'est Jésus-Christ qui me l'a révélé. Amen. Bandekolanga, tozo continuer le 8e point. J'espère que allez faire une série. Il y a au Italie, tozo lobe la prière, autonomie parlons de prière. Tubandaki yango na première, deuxième, troisième, lelo tozo lobe la 8e point. Mais j'aimerais beaucoup plus na mukolo zoya, toye bana ko zongela o ezalaki premier point pour que e bana ko faire que mema biso to comprendre que ndenge to mema miti to koma na 8e o ezalaki vraiment ya ko retenir parce que eza malamu ya koyoka maloba na nzambe mais eloko ele kisu makasi mingi ya ko retenir au juste nzamba lingi nini pe asengeli na biso nini pour que toyeba na kosala ngana lobaka yango côté ya to prédication c'est une vie c'est un mode de vie à transmettre. Et ça le lenge oyo tozo senga et que nzambe asala kati na biso. C'est ça la prédication. Alors lelo tozo yeba kolobela comme sous-thème na biso. Eza eloko moko eza vraiment oyo compliqué quand même batu ebele surtout na kati ya mangomba oto bengi réveil. Et lobi boy. Peut-on crier lorsque nous prions? Est-ce que tokoki koyeba kana ko gangaka tango tozo bondela? C'est ça. Et le corona et ba kozoba débat ebele. Ezala batu mususu ba condamna o ezali l'église de réveil parce que ba bondela ka ba gangaka. Et ba misusu ba préférer la religion mususu ok ba ganga kate. Alors et ça là ba débat ebele. Lelo na ngolu ya moliwo mosantu nde tonu nga totalisa est-ce que esengeli na biso tango tozo bondela te bakala ko gangaka ou te baka na ko lobaka na haute voix. Na yango tozui mokanda ya Matthieu chapitre na yango 6 verset na yango 6. Et pas yoyo Yesu azako yeba ko loba. Alobi boy. Quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et prie ton Père qui est là dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Ne Yesu azotalisa biso. Mais dit ceux qui ont lingi koyeba na ko bondela kota na kati na chambre pe na ko kanga porte pe obondela nzambe na kati na sika o ezali ako bombala pe papa oyo ayebaka qui voit dans oyo ayebaka na ko mona o ezali ako bombana akoyebaka na ko yanola yo. Alors ba misusu balobi voilà au moins verset oyo ezo prouver que tokoki te koyebaka na kogangaka soki tozoyeba na kobondela. Misu balobi te alobaka ngo katika loba. Mais soki oyebi na kotala o ezali phrase o ezali maloba o eyebi na koloba kolo Yesu na kati na chapitre o ya Matthieu 6 verset nango 6. Le sujet ya thèse oyo eza koyeba na koloba kati sika oyo eza chambre te. Beaucoup plus eza secret. Parce que soki tolobi ke kokota na chambre. Alors zwa siko batu oyo baza na chambre te. Alors bango bakoka koyeba na kobondela te parce que bango baza na chambre te. La prière est comme une condition. En réalité de tolobaki la fois passée que prière est sa condition te. Amen. Et sa disposition. Alors na 4e verset oyo ezolobela beaucoup plus secret. Oh, toyebi biso nyonso secret eza eloko eza dévoilé te. Eloko eza mystère. Eloko ebombani. Oh nyonso eyebi na kozala dévoilé eza
secrété. Nde mutu mususu akoyeba na koya aye koyebisa peut-être na teka pa wili na aye koyebise na lobi pa wili omoni boya koyebisa mutu te. Vedi dès que kaka na yebisi o ngana zalaki nango na yebisi ayebisa mutu te eza sous secrété. Parce que eloko eza secret eza o eza no kati na yo. Même si oyebisi mwasi na yo eza sous secrété. Même si oyebisi ami na yo vraiment eza sous secrété. Parce que tout o eza dévoilé eza secrété. Amen hein? Amen. Eza secrété. Alors bamisusu batali si c'est comme ça, si qu'il semble asa na secret. Comment si ko to koyeba na kobondela? Non. Zambe asa na secret oui. Mais le secret o eza koyeba na kotalisa biso Zambe aza oyo ayokata oyo bato mususu bakoki koyokata. Amen. C'est ça des secrets. Veut dire atana bombeli mwasi nanga mais na ko bombela Nzambe te. Yango nde sengeli nini na yeba na ko bondela Nzambe. Veut dire na yebisa ça. Dans ce cas, ezotala endroit te. Ezotalisa ke esika nyoso oyo koyeba kana kozalaka. Pona ko bondela yeba na ko sala yango na secret. Amen. Amen. Alors, si c'est ainsi, pourquoi est-ce que nous ganga? Pourquoi est-ce que nous pondons la ensemble et nous ganga tout ça, si c'est comme ça, on peut se faire ça la babé. Et c'est que nous tout ça la kango sous-souté. Non, et ça n'est pas là. Et ça c'est que tout ça la kango sous-souté. Le problème est déjà. Lo sambo eza na lolenge mine na koki koloba oyo biso toyebaka na kosalaka mais ça pourtant toyeba na kokabolaka yango veli to bondelaka en vrac toyebaka te ke na kati ya kobondela eza na balolenge mine oyo tobengi 4 oyo esengelaka na biso kosala ntango tozobondela entre autres nakoki te koyeba na koadore Nzambe ya kovanda calme. Badoraka Nzambe na haute voix. Nakoki te koyeba na kokumisa Nzambe en murmurant. La muta koyeba te o Nzambe asala mpo nanga. Nakoki te ko remercier Nzambe na kovanda kimia. Pour que Bible ezoloba na kati na évangile tango oyo bato bapekisaki na bato bayeba na kokumisa Yesu tango bande kokota na Jérusalem. Yesu yebaki na kolobe te soki bokopekisa batu koyeba na koganga mabanga nde mutu koganga na place. Amen. Elingi kolobe te na kati ya losamo na kati ya bareunion losamo epesa meli biso na bakoki ya koganga ntango toremercie Nzambe espesi biso makoki ya koganga ntango oyo toza koadore Nzambe esengeli biso toza na makoki ya koganga ya koyemba ntango oyo tozokumisa Nzambe. Bakumisaka Nzambe na se ya maloba te. Badoraka Nzambe na kopomba na te. Ndenge Nzambe akoyebeke te koza eza ye muta osala. Ndenge nini banguna no bakoyebeke lelo soki osabo eza Nzambe mutasali soki bakoyoka yo koganga yango te. Bimata na fenêtre kolobete Nzambe merci pour na mokolo lelo. Pour moutala baki azo sala vantar na Nzambe ne oui c'est ça kokumisa Nzambe. Okoki te kobomba na bato baso comprendre te azo lobani te. Mais na oyo etali kosolola no na Nzambe. Eza likambo ya koganga te. Na oyo etali koyebisa Nzambe ba secret na yo. Eza likambo ya koganga te. Eza comme Bible ezotalisa biso na oyo etali offrande. Bible ezotalisa na oyo etali offrande. Verset nango Matthieu 6 verset 3 à 4. Et cela oui. Quand ta main droite donne quelque chose, oya moi si ayez batté. Pourquoi yango ayez batté? Ainsi il faut que ce que fait ton main, veut dire oya ça la maboko no mobali, oya moi si ayez batté parce que ezo ça les mana secret. Et Dieu, ton Père, qui voit ce que tu fais en secret, te récompensera. Et le mot, entre autres, nous avons pour un secret. Amen. Nous avons pour un bateau bombe à secret. Parce que ce que bombe à secret, on sait l'histoire belle ensemble.
mais soki kaka oyoki ka nzambe alobi yoki okobimisa nzambe abi kobombaka secrété et ça passe. Alors mutu tango oyo aza koyeba na kolobela nzambe na haute voix aza koyeba na koexposer baplan na ye baprojet na ye. Ezalaki na ndeko mwasi moko azalaki tata mwasi ya ami na nga ye azalaka na problème libala. À chaque fois, chaque 12 heures, soit côté d'anda. Nzambe na lingo pesa nga mobali, nzambe nga na koli, mobali na nga fosa na mbongo tout ça. Vedi quartier mobimba ba yeba yinga sermo za problème libala. Alors ceux qui sont tambola, ba que c'est bon, aluka mobali. Alors so tali bien. Yende muto bibisi ke ba mona sans valeur. Tirana bisayo. Soko so lobela ozo ganga o ezali secret vedi ozo ganga o ezala kati ya motema na pona ko yebisa nzambe et que mutu bususa so yeba na koyoka yango okoyoka babeti yango lisolo peut-être la kingasane. Pourquoi yonde mutu otandaki yango diable yebaka o ezala kati na biso te soki biso moko de dévoiler te. Tous les ennemis partout. Quand c'était que ce qu'on a dans la église, on a ennemi. Dans la église, même on a des ennemis. Le diable peut t'envoyer quelqu'un à poursuivre. Yo. Ayo kaka maloba soloba. Et ça biso ba chrétien to pesa déjà ba piste na biso et pas ba nguna na biso kaka na lengi na biso ko yeba kala ko pondela na kati ba culte. Dans cette église moko kala na ndo sambela. De fait que na ça ba problème ebelé. Ceux qui modérateur atindi ou pasteur apôtre atindi sujet ceux qui ont abondé là na comme na moment où esengeli ete na bouye bisanzambe makambu na nga ya oya secret wana o mutu so ko yoka te na fadinya o ka pasteur apôtre kelinga jeton puisque j'étais évangéliste na église wana awono ba tolingi batu o ba abondé na charisme te tolingi batu pona ye pona ko bonde là il faut ganga. Mais pasteur, na maloba oso na gangi yo kokate. Na makamusu so na bani ko lobo boyo ko le frère opé. Le sœur opé. Mais mutu kaka ko kamwa ngaite. Mutu ko na ko yebisa sans tabou. Sana banga. Sana yoka soni. Ezaka ansa. Amen, amen. Tika bisa yo. Ezana ba chrétien musu bazonga na maloba na bandako parce que abanga ko loba na kati ya losambo. Noki te proche na ko yoka ye. Imaginez de faire exemple, une sœur a bibi na papa naïe. Allez, aïe, dans quatre églises, avant de quoi yebisa, nzambe, limbisanga parce que la auto bimana papa nanga. Alors, muto sa pebene, azo endengeni. Ata mona ki azara ki filmo ko bana respecter ta fiona abimi na papa naïe. Alors nani aye ko panza sangwa bibi na papa na yo, eza yo moko na lolenge na ko bondela. Tokoki ko livrer ma secret na bisote. Tango to une église na yete pour que na yoka yo. O yete pour que yoka nga, mais na yete pour que nzamba yoka. Amen, amen. Na o etali problème ya ko adorer to ko adorer. Na o etali problème ya ko lobela. Yo benga na mitlimo mabe ko déclarer fin na yo o akanga. Nzamba ko kia ko loba. Mais na o etali ko solo na nsa. La o etali o babengi la prière sa conversation. Ce que comme dans un moment de conversation, là est le mot adoration, là est le mot remerciement, mais là est comme il cambouya papa na moi. Amen, amen. Là au Seigneur na yo au salangon na voix ya se. Alors ce que que le beau comme bas les sali ya moi c'est yebate. Il y a le baké non. Tant on a bon même pas papa, dans pas papa atana ni Christian ni ngazawana. Tant on a continué à profondeur. Naluka aoyokate. Amen. Amen. Aoyokate. Parce que ceux qui n'a pas yonabi ba oyokanga eza kitoko te. Obombi makambo. Nzambe pa aoyoka yote. Eza musu aye église à côté d'église dans la ba souci belé. Mais croyant que ce qu'a bimi souci aussi mais quand ni ba côté là qui ne ka zo bimazaka bolemba. Pourquoi? Parce que a vider ça qui n'a été. Oh, église c'est sika o ya ko vite ça qui n'a biso. Église c'est sika ko bisa nzambe nyoso o batu bakoki ko yoka te il faut bisa ngonza. Amen. Mais garde ça en silence. Dans le secret. Lui qui connaît le secret.
akoyoka yo pe akoyanola ezala bato bakotela bango na banda likolo abondela katika na bisawo papa na wili opo bando ko bondela obike ngai fona tika Nadine siko Nadine asaki na douche ayoka papa wili aso bondela bisa menga na lingi Nadine te eloko ya liboso Nadine akoluka sa ndenda telo poison. Amen. Amen. Et comme les gars, à moment beaucoup l'église ne marche pas très bien. Nathalie, vous ça la boy problème à couple, dans la famille là. Et comme les sigamos dans ce qui n'a mutu moto bandé ko fanda. Je commence à plier et ya ko bonde là, na bandu ko lela. Na bin zambi, na lembi bomanunga. Amen. Amen. Na lembi bomangai. Na kufa. Alors, tant qu'on a ici, muta c'est pas bien. Oh, olingo kufa. Comment c'est qu'il a été bien kufa? Alors j'ai compris qu'il y a d'autres choses. Il ne faut pas parler pour que Amen. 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 Ce qui Abraham a connu sa secret d'ailleurs pour que Isaac a sacrifié et pas à Sarah. Sarah n'a pas condimaté. Amen. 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 Elle n'a pas condimaté. Ah, Zambé mutapesi ngaka mwana moko na kibokoko. Siko kan Nzambe wana no baketo e bana ko boma mwana wana ah te wana boy oyo basi bazaka mbanga ko ba swati Nzambe swati ngai. Amen. Amen. Ale mobala tikala bisiko no sa nene. Alors bisoko pe Nzambe do mona te o mwa to linga ka mwasi. Et Abraham a compris qu'il habitait o ça secret. Ya ngala Nzambe. Même Isaac ayeba ki angote. Azui Isaac amemieti de sika o Seigneur qui va offrir à l'Holocauste. Amémie. Isaac a tout dit. Papa, il faut savoir garder secret. Amen. Abi, naamona nzete, naamona moto ya kopela. Siko nyama azawa. Amen. Amen. Alors yoka papa na ye. Alors bi na Genèse bon, Isa 32, hein? 22. Non, 22. Oui, c'est ça. Amen, hein? Amen. Oui, oui. 22. Alors, bien, hein? Nzambe nanga. Nzambe na yo a pouvoir. Mais à quoi est-ce que ils ont des yo sacrifice? Amen. Amen. Il y a un Nzambe qui m'a dit, ah, yo pesa, ou yo bomba secret. On va mettre dans le niveau que sacrifice est moi à tout ni, wapi même, mais yo est sacrifice que mon Dieu pouvoir. Ils ont capé dans l'icolo, nous avons un sacrifice mais maintenant c'est une obéissance. Tant qu'on remarqué que Abraham a sané na botosi, ne a Abraham ko sala mabe na mwana te. Longo la sacrifice. Nga moko na zana sacrifice tanga, tayi wana kangami. Zo mwana na pate wana, tayi na place à mwana. Et c'est lui qui a un secret. Joseph, Nzambe amina kotali saye. Ndenge nini akoyeba kana kosala kama konzi ya libota na ye. Ndenge nini akoyeba kana kobimisa ka libota ne na kati na souffrance. Ya zundoto wana ake kobimisa mo ce qui était secret. Et tango oyo abimisi ndoto ne ko ba frère na ye eloko nini yango memela ka yeba te ka yeba luka ba boma ye. Ni tete abimisa ki secret wana balinga pe ba te ka ete. Mais bataliye tango amoni azoya babitala mutoto opoma ye poto tala soki oya lota ki ekokokisama. Ingolo ba ke soki a livra ki angote. Bande kone balinga ko so likanisa ko boma ete. Tous les ennemis est belé parce que biso moko na kata masaba la ensemble la biso to bimisa nini on saba zo préparer pour la iso. Nzambe mobali na nga zoya wazo uta poto na lingi pena fete za la boyo yoka mutu susu wana na di. Ye mobali zo uta poto photo luka mobali wana to yebisa makamfio asabana abana ko sala sima na ye. Et ça la maka à l'état mobile, il a changé par la mort. Oh non, bande de quartier T, Yomo Konde, les cambos, c'est là qui donne un secret. Yo sali ni obimisi yango kanisi etango okende lo sambo nde eza okoye koloba nyonso ekokipete. Amen. Amen. Alors Bible so bisa biso boye. Na oyo etali voire même confesser. Et comment me si comme mon côté que ceux qui ont un problème, ceux qui ont un licambo, ok de confesser et pas prophète,
ok, ne confesser et pas à père spirituel, ok, ne confesser et pas à pasteur, na yoto prophète. Et ça n'est pas. Pourquoi? Parce que ma ça bat tout. On a qu'à confesser à la salle qui boit, surtout ce qu'on a dit, Tingaboye, oh mon bon mobile. Aligné moi si n'a mis. Alors que nous pétons là, au ministère, voilà, au moni boy, ayaki boy, ayaki boy. Très bien, pasteur Mokotao, Azanza Basate, nous sommes tous des humains. Ce qu'on bête à l'isoloté, le fait que yo bibi, ça ne reconnaît pas les gestes secrets. N'est-ce pas que mon est là, yo, n'a pas qu'à moi yébisier, a changé façon comme mon est là. Bomba n'est pas au monde là, yo. Vous avez été nengi oza oye au PCS soit kokite amona o azomona te façade azomona la yo tikela ekande ngona kolukate façade moko boy o abanda komona te amona ou soit disant aza pasteur na yo te pasteur no aza nzambe te aza mutu lokola yo. Quand il est écrit na kati ya Jacques chapitre 5 verset 16 c'est le Bible, confessez donc vos péchés les uns aux autres et priez les uns pour les autres, afin que vous soyez guéris. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Et lui, Kolobani, ce qui n'a pas sali papa ni se mabe na koya koye bise que la sala ki o mabe. Au moins mbongo wana otikaki nga mutu na swaki. Na ko confesser liboso ya mutu o nga na sali mabe pour qu'il alimbisanga. Comment yé asali nga mabe te? Pasteur n'a pas sali ma bête. Non, que nous voyons bien makamungana sali ma bête pas na epona nini. Ce qui ngana ndeko nanga to oyo kana nda kuti. Na ko kende ko senga bolimbisi na église liboso ya mosala nzambe na mustati na nini parce que eza yete ne grande sœur nanga, mais yo kende pas ya grande sœur na yo, oh yo sali ma bête. Confessez le bas que non na sala ki ma bête limbisanga ya mwasi. Les uns et les autres. Yo sali mutu mabe to kende koye bise ndeni. Mutu o ya sali yo mabe yenda ko ya koye bise ke na sala ki yo mabe. Mutu o yo offensé, o yo tuki, o yo yini to tonga ki o so ke loko de sa yeba yende mutu o kende ko confesser et pas la ye. Ndela sima bino na yemi balé bo garder secret parce que hier il n'a pas la sala ki yo mabe, il va sali mabe et il ka kande wana. O ba bino balé obi oto bisa mutu ke kande ba yeba to tika ba nga dodo ba kana lingana ba yanke to tika ba ngo bleu. Mais ko so mutu yo na yo za problème te. Otenga fokata azan zambe te. Amen. Amen. Kota la secret bisa nzambe likamga yo. Soko sala ki mabe, otrisha ki mobali na yo, otrisha ki mwasi na yo. Yebisa na nzambe alibiso pe sunga bonde bisa nzambe. Soki na ko yebisa ye, o pe se kimia a comprendre faiblesse na la. O Seigneur nzambe bolibisi pe o yebisi asima mutu oyo yo ko de ko senga bolibisi parce que ça na bilo musu so senga bolibisi mutu akokate. Mais o bondiri déjà nzambe alebisa dia mutema na ye. Le last ko kepa mutu wana akoyoka yo. Mais ko joate makamuna yo o dalango dalaboy. Dalabo. O kanisa ke yenda sana sanduka ana sanduku te. Amen. Amen. Asa sanduku te akobimisa. Alors le problème est ça. Tout ça ce qu'on dit. Ce qui te sont pondés dans ça pour que nzamba yo kabiso la carte ya secret et que ça la ce qu'on dit. Là to koki koyeba na komemama na Matthieu 19 na verset na yango 16 à 22. Et si ka o ezo lobela biso le problème ya jeune homme riche. Bane kolanga soko za koyeba na kopondela. Kola kisa kanzambe te lo lenge sengela sala. Tout ça ouais. Amen. Te kola kisa kanzambe lo lenge sengela sala te. Yo, yeba na ko exposer kaka problème na yo. Situation à laquelle oza koyeba na ko vivre tika nzambe yemoko aibisa yo nini sengela na yo osa. Jeune homme riche oyo. Azaki na souci moko. Il avait tout comme l'argent. Mais souci na ye ezaki la vie éternelle. Abisi Jésus na verset 16 abi, maître, que dois-je faire de bon pour avoir la vie éternelle? C'est ça vous avez souci na biso. Alors donc on remarque né de ça tout ça pas problème belé, tout ça pas souci dans le makambo belé. Mais là que bon makabiso ou lieu to yebisa nzambe phrase oyo, que dois-je faire de bon pour avoir la paix? Nasala nini pour que les cambo oh situation oh ici là. Nasala nini pour que ma passion nazana ngo ici là.
biso dokenda koyebisa nzambe nzambe nalingi opesa mosala wana namoni kuna tozotinda nzambe tozolakisa nzambe ndenge akoki kobimisa biso osale pourtant toyeba keno ce n'est pas à nous ya kotinda nzambe batindaka nzambe te basengaka nde nzambe etango ozosenga nzambe yebana koexpose baproblème oza nango basituation eza nango nsima oyebisi ye nasala sikoyo nini bana baza na difficulté kotanga eza mpasi kolala nanga eza mpasi mosala nazozwa te nazobima na ntongo mpe nazosonga nzambe olobi nini nasala nini olingi nini kokreye foi moko ya bapayen te onde eza wana ngai mwa oyo ekosila te ane oyo ekosila te fo nazwa mosala kita di ainsi ozokoimpose nzambe oza nani mpo impose nzambe tokoki koimpose nzambe te nzambe asalaka na volonté na ye asalaka jamais na volonté na biso mais oyo biso eza que dois-je faire de bon nasala nini alors dans ce cas nzambe akorépondre yo mais soki bandi koyebisa nzambe likambo esengeli asala akorépondre yo te parce que akomona eza purement païen veut dire oza na bolingo conditionné ozolinga ye apesa yo mosala mpo osala yango baventure mais yebisa nzambe nasala nini tala conjoncture tala bana baotanga te tala likambo ekomeli nga sikoyo nasala nini la nzambe akorépondre yo parce que ngai ekomela nzambe akorépondre yo alors yesu ayebaki na korépondre motu oyo ayebisi ye boye alobi na ye zwa nyonso oyo oza nango teka ozwa mbongo kabula na bambola bongo oyelanda ngai veut dire c'est lui qui est la vie éternelle mais moto wana andimaki te veut dire asalaki yango te azongaki triste akoki kosala te parce que azalaki na babien ebele mais soki otali histoire wana okobituna mpona nini te moto wana ayaki kamba moko lobaki no tala ngai naa na mbongo na ngai oza ndeni zwa kasi mota oyo okotisa nga bokoti ya likolo zwa kasi mota oyo opesa nga vie éternelle nde lelo biso bachrétien bazanga veut dire oza na badifficulté oza piaka lokuta na paster moko na balabala aosengo mbongo pour ke ozwa mosala alors yo d'abord oza na mosala te oza na piaka obandi koluka mbongo opesa o paster na biso asengaki ke non prière oyo fo toselango so toselango oyo nyonso ona moto azwa na mbongo ne babi yaka na mbongo banda kolobela mbongo na yo yo banda kolobela mbongo o ndenge oza na fwande bandako yebisa mwende fwande oyo na opesa nzambe fwande oyo na opesa pesanga mosala bonganga là ce n'est pas Dieu qui t'a dit pourquoi ozotambola ndenge wana là la réponse de Dieu na moment oyo ekolakisa oyo na deux phases premièrement aotaliso la raison à laquelle epoussa yo ozanga mosala la raison à laquelle epoussa yo na ndako na yo pasi la raison à laquelle epoussa yo vi oza nango ezali koya ezotambusa yo nde nzambe akotalisa yo pourquoi les pourquoi soki asilisi kotalisa yo le pourquoi nde nsima bandi kotalisa yo ndenge nini okoki soki okobima alors na moment wana esingana na biso toyokani fais ce qu'il vous dira tika na biso le jour Marie avait compris cela masanga esili na fete ya Kana ake koyebisa yesu ayebisa likambo nini nga mwasi me na nsima Marie akokomprendre abi te oyo eza likambo te akotinda ye mais oyo esekomi likambo ye atinda biso ayebisi bakolo fete wana alobi fais ce qu'il vous dira amen totinda ye teke masanga esili mais tosala kaka oyo ye akoluka alors yesu aye ayebisi bango bozwa mai bozwa bambilika botondisa yango bamai ntango bazwi bambilika batondisi bamai fais ce qu'il vous dira mai ekomi vin vedi soki tokosala oyo nzambe akoyeba kala kolobela biso nde tozwa changement na vie na biso parce que ye nde aza maître ya terre circonstance ayebi pourquoi likambo ezokomeli yo ayebi pourquoi okomi na baennemi ebele ayebi pourquoi vie na yo eza détruire akotalisa mbeba nini esika nde okoyaki ntango yo koremarke yango sikoyo ayebisi yo mpo na nga nalingi osala boye luka nzambe atindi akotinda nzambe amen tala so nzambe atindi yo ata oyebi ke ava olia ifomela shimboki mpo epesa yo apeti me nzambe alobi na yo yango tika koloba te nzambe yo mo oyebi ke nga mpona kolia ezalaka mpasi te
tolakisa nzambe te ke biso nde oyebi mokili oyo malamu ke ye te avant zala nzambe avant biso tozala azalaka deja nzambe tokozala te akotikala mpe ka nzambe ayebi corps humain oyo koleka n'importe docteur mpe atanga yango te parce que ye moto asala yango Amen. alors kotalisa nzambe te faiblesse non soki nzambe ayebisi ko sala boye yobi te ah nzambe mais soki natiki ye moto aliesaka nga mais nzambe ayebi ke peut-être mbongo wana aliesaka awutaka nango na kisi mais yo oyebi te ozoboya fais ce qu'il vous dira soki ayebisi yo alobi papa ndenge oza boye eza mpona likambo boye eza likambo elekaki boye alors nga nalobi boye sala boye atomoni ke nzambe azoloba contre oyo ezali désir na yo sala le Seigneur pouvoira ye moko soki oyoki botosi na yo na nsima ya koyeba na kotika oyo ye ayebisi yo tika mpe ya kosala oyo ye ayebisi yo sala omona bamerveille ya nzambe tolingi kotinda nzambe yango nde nzambe akendaka te parce que soki otindi nzambe ofuta nzambe nini tolingi kotinda nzambe yango nzambe asalaka te oyo nzambe ekota likambo na ngai yo oluki likambo nokuna nzambe akota likambo na yo te ifo yebisa nzambe na kompatile kone beneni ebele bakomi kobundisa nga likambo nini la nzambe akoyebisa oke no elamba oyo olataka wana ozwaka yango esika tel kolo nango kuna alelaka yango alors so olingi nga nasala zwa elamba wana kende kozongisa kuna koloba te nakokanga nga soki nzambe alobi kende quand c'est lui qui au contrôle moto okango azali amen moto okango azali nge ekomaki na moma ndenge wana Dieu m'a dit kende kosenga bolimbisi navandi na ta na bi non comment ministère ezokende loko ezokende nzambe alobi non tu as quelque chose bible elobi nini soki olingi kopesa offrande osenti koza na baproblème sika offrande pemene va d'abord se réconcilier nga natindi yo kende sika tel seigneur basalanga mabe nzambe abi nga moto na biso kende so olingi nga nasalaki sika masolo te nasalaki nini na ye na boko betela ngo mutu solo parce que mutu moko akondimanga te akoza na zoba ya mobali akondo talisa ngala bamabe mosusu nga na bosa na yo basalaka boye alors ntango ekozongisela nga le passé en tant que mutu nyonso azalaka na fiere donc tala ngai nakokende kuna te alors eloko nini esalaki nga nakangi matoi nazwi yango nakomisa yango secret lokola abraham asalaki nakomisa yango secret nabi awa izaki ye moko azokufa nakei nabi malamu baboya na bango pardon nanga nakei meme ata bango nasenga pardon ti lelo nayebaka batala babi eloko nini yango esalaka mwana mobali asenga pardon oyo aye te mpo aboma mwana na biso me bayebi te nakutana na moto moko nakendaki koyebisa ye comment ma vie ne vance pas ndenge ayebisaki nga bi le problème c'est là-bas c'est ta femme amen nde ntango nayebi kotosa je suis erré plus que même erré amen tala soki oyoki nzambe nzambe atalisi yo ke sala boye na nsima kosala tika nayebisa yo abraham na nsima na ye koluka kosakrifie mwana na ye nde esala ye akoma koko ya bamabota ebele nde libota israel ti lelo evivre na bénédiction akozi ka eloko wana sala veni koselivra ka maloba na yo te ata batali yo botabi yebisanga bango naza na place nakenda koyebisa ngo mpa nzambe esala mosusu akoya boye modérateur atindi sujet ezobalana te na oyo ye aza nango na kati alors azotalaka suku bazobala biso toganga me soki nga likambo nga naza nango soki nagangi ta ezala kitoko te mona moto avandi lokola neti bakangi vedi baluka bamatisa volume ya radio mais courant eza faible esalaka nini ekoma moye toyokala eza te mpona koadore ganga mpona koremercie nzambe ganga epesameli biso yango mpona kokubisa nzambe ganga yango nde epesameli biso me mpona koyebisa nzambe oyo eza problème ya motema na yo ngai meme na ndako nazalaka so nayebi ke naza na problème oyo esengeli mwasi nanga yoka te na kota il faut koapprendre il faut kotaka na molimo banda kobondela esika oyo okanisaka wana oyo na kolia nini place kaka makaniselo biso ezalaka remplace yango koma prière banda koyebisa nzambe omona nzambe akoyebisa mpe kotinda nzambe te explike kaka
jeune homme à l'obi na sala nini na sala nini pour ma passe au esilanga kokende te ke ote ezaka ba démon ote yende mutu nzamba kwa yebiso ke moni o eza sorti ke kingani omoni o eza parce que yenda za mettre à temps et circonstance yemo ayebi secret à circonstance ayebi secret à temps biso do mona ka moye bimi pe eza ko yeba na kokota to yebi secret moko salamité entre 6h na 18h il y a des secrets salami c'est nzambe ne ayebi secret banguna nini o bazalaki na nzela na tango bimaki na mutu ko tambolaki ba piège ni basalaki ba accident ni babongisaki yenda ayebi ne ayebi kolongola musala pe ayeno na ndako ayebi ndeni na defait ko dévier amen pour aucune possible ça lobi na bimi place nazalaki natiki mutuka na balaba zoka na yebite na vitre sima eza kokita dase na vanisa ki Christian muke azaki na sima skoto to bimi to kota na bibwa pela na kati kuna to bosani na kangi na nga pe bien doki na biso to sali au moins 2 heures de temps place Québec kokoma kala komi nzoka god na nga munene na musala ezaki wana ezaki na mbongo pe ezali ka pebe na fenêtre wana alors daika to na tali kaka fenêtre bien feza bayibi siko na tali ngabite so ba ngaba yiba la god ba ngaba soka god yango moko basani ni makina mais comment god binizo tala boye batu baso leka ba faza ni masaka na bibo wana mais ba moni pena fenêtre ya nini ya car et ça la vitre na se mais ba simi god te là j'ai compris nzambe mutabatela la biso amen amen so la keneke sika mabe ba linga ikoso mabe binga kama alors nzambe na habitant ayebi moment nini wana isinga batela mutu balanga quelque soit ngana koki ko batela moté mais il y a ko batela amen amen quelque soit okoki ko batela ba noté mais nzamba ko batela ba quelque soit okoki ko batela musala na yote mais nzamba ko batela yango le problème que il faut tous na confidentiel fait dire il faut tous en secret na biso na ça babi ton Dieu qui est dans le secret ndako sani ni amen amen tout tika komi teka attendez dans ça tu comprends là to ganga tant to kumisa ndam tant to gangela ba demo parce que demo ba gangela kena ko kanda te demo ba gangela ka avec sommation tant on se déclarer ba vie il faut déclarer na haute il faut zo ganga penza même parce que la balabala baza tant to mona bango te me baza alors tant on zo ganga ba ça kuna pena ba to ba ganga mais tant comme problème na yo ya yo nanza ko ganga amen amen to beteli lo banza pe ma ko ma to kangi misna